Bonjour la famille, bino tout ba oboza kola nanga, merci encore une fois, merci kozala wana. Makambo ya grâce temu na nana ketchup ezoya moto moto. Audio ya bilobela ya grâce esali ete ba forcé na sima. Ezana batu baza sima kamera, ba forcé ba ya ko mema ba audio ba ko lobisa grâce makambo moko bo pona ko démentir parce que nana ketchup c'est comme si e banga ki ayo kate. Merci ayo kaki na ye. Mais loko na ko memela bino na émission. Na ngai na tu nana no grâce parce que grâce yo grâce. Yo kanga. Grâce. Yo kanga bien. Nga na lobela kabasi na soute na kabasi. Batan oyo ke na États-Unis yo moko kutu oti ko memango su na réseaux sociaux olobi fali mutu wa memayo na États-Unis na ngai na tuna fali aza na kombie de membres ya famille na na Congo wana ba membres ebele ya famille ya fali baza ko galerie na Congo pourquoi atikala jamais ko zwa bango ake ko pona yo kaka na États-Unis. Ce qui osa ko déclaré ba makambo to yebi déjà makambo ebele ngana ko memela sika masolo oyo na niveau ya nana ketchup bino déjà bozolo ba ba oza ko défendre nani grâce déjà bozolo ba ke nana ketchup fali atikala jamais ko bala ye azalaka neti likangu ya fali neti kaka ba konkibine nenge na lobaka kaka ndenge bino pe bozolo ba sika grâce yo ozui chance yango te baza ko benga grâce ozui grâce moko boye ya kobima nzoto na nzoto musuni na fali yona nana ketchup boza ndenge moko yo pe konkibine ya fali ye pe aza konkibine ya fali pourquoi za kobanga soki pena ya solo keno yo olia musuni ya fali pourquoi ozobanga nana ketchup po bino nyoso mutata moko te ba memaye na meri mutata moko te basala ba ve lokola basala ve et pas maman na biso Niki Menga Niki mutu balisale la penda ve keno pour le meilleur et pour le pire mais ezala yo ezala nana ketchup mutata moko te fali abato atikala jamais koloba pour le meilleur et pour le pire par preuve grâce te monaye bisa yo zana fungola yo kop bomona wapi anniversaire ya nana ketchup fali na place wana. Bosi bomona fali aza ko celebrer aza ko sala fête bon beaucoup bomoni penza nana ketchup na place wana bola kisangata moko mibale ba fête combien ye combien d'anniversaire nana ketchup asala na vie bomona fali na combien combien d'anniversaire fali asalaka bomona nana ketchup na combien. Donc aza konkibini ya fali fali alinga kaza la pembeni na ete na ebite soki eza pona nini. Yo pe grâce temu oza nano kitoko tenga na lobaki yango deja oza kitoko te oza presentable te a part ba make-up ebele bele ndenge moko pena nana ketchup bino tu boza batu pena bienveni maquillage yango mutu eza kobimisa pe bino na bakabelo a part wana pe oza na yo kaka po bo mwasi kitoko mwasi nyonso baza kitoko meza kategori na kategori mais sika soki yo ozwi faveur fali abimina yoneti konkibine akomi kobima abima kabima kanayo batu bayebi yango fali aza na kini yozalaka toujours wana a plus forte raison batu baza kosala ba emission baza kofinga ondire soki nana ketchup alamuki alingia boma réseaux sociaux alingia te mama nana ketchup pe aza muyibi ya mubali ya batu yo pe oza muyibi ya mubali ya batu ozo banga nana ketchup pourquoi na ta oyo ondimaki kolongola bilamba pona kosepelisa fali oyebaki te ke fali aza na konkibine yo oyebaki te ke nana ketchup azalaka wana oyebaki me osalaki yango na ko et puis elo oza na audience ya kobimisa bafrançais na yo ya louvanio mwana bafrançais ebele ebele ondire mutu atanga na Manchester nzoka nde eloko te ozobimisa yango kaka pona kolakisa ke yo ndoza pembeni ya fali mozo eske oyebaki ke fali azalaka pe na konkibine moko boye kombo na ye nana ketchup oyebaki te mais pourquoi sikoyo po omoni ke makambo komi mwa moto moto olingi koleka kodemantir tika bilobela toyebi yo soki obimana na fali te musuni musuni
Falia ke bandaboni falia ke ne kopona yo kaka ame mayo yo moko na itazini. Azongi siyo, ame miyo na soyo wa, yo kominani na mauna via fali. Boba na koloba pena ba verite, tolo baka verite, yo za nani ya maboko ya fali. Meloko na kusenga sika, nabino ba obo lingaka, fali pupa. Bino ba tubuza laka pembeni ya konkibine na ye, nana kechap. A force ya kozala, ya komipi ya kozala na strategie ya ko, doke na koloba na a force ya kozala karizmi ya kozala mwasi pembeni ya artiste, eza kozala ke fali azala na maîtrise teli boso ya basi. Tala basi oyo baza kukose la fali, soke za lukuta, soke peza ya solo, stolo bate fali azako bimana mtu loko la Jael Show. Ndo Jael Show alobaki eloko ya mokonza, akumiango na nini na foto ya lelo alobi, ye aza eloko ya mokonzi. Soki eza ya solo ki fali, paske mokonzi na ye mtu nyoso hibi keza fali. Soki bile ya fali nde mtu loko la Jael. Bile ya fali eza la loko la grasi temu. Pourquoi makambwana eza kosalema? Paske tumona ka jame nana kecha pimeni ya fali. Fali na nana kecha pitoyebite soki nini zalaka kati na bango. Nana azalaka nivo moko na ba wario. Azalaka na ba komportema ya ba fani ya fali. Eza na ta ya kuzala fali. Epi na ta ya kuzala mama ya bana amba ya fali. So qui vraiment osa na posa fali un jour a honoré yo a latisa ope lopete lokola balatisa nikimenga okozala na comportement ya bongote moi si mobimba na ba age pri ya 40 ans na ndenge ya mabete selfie Instagram TikTok so qui wapi mama. Yosika makamboza kusala neti muto autiko aza kusutukela ondire rezo sose bandi lelo. Bagrasi temo yo baza kutala mnenge basakanaka na mobali na yo. Sika lelo bakomi kopeze yo. Bakomi komema. Sika bakomi koyande. Sika bale. Ba asia sakani na fali. Ayebi fali mobimba. Simana liboso. Ayebi mukongo. Grasi temo yebi kolonu vertebrale ya fali. Pupa nenge etrasi na mukongo. Kolonu vertebrale. Ayebi nenge kote nyo se zalaka. Sika yo nana kechapi yope oye bozo sangisa mbali moko. Ata soki otomboki. Eko shange lo kote paske asi alia deja. Ayebi mulai ya fali. Ayebi pozi force ya fali. Ayebi yango deja. Wana selo nenge naza koyoka na barizo susu nenge ba makamuza kupeteke ye abima. Nana kecha pasiliki yango ne koloba atasoki nana kecha pasiliki yepe ndenge azako yiba na nani grâce te mope azoyiba paske na ndenge ya système matrimonial boye na mikanda fali ndenge tozoyo kakaka azalaka nde likangu ya fali nana kecha pazaka likangu ya fali mariage sale mate grâce te mope soki akomi kolia paske fali aza certifié te quelque part que aza mobali ya mutu aza célibataire donc aza kaka séparé nanu a signé divorce te nenge toyoka ka yena mama na biso nikimenga Barcelone mais nenge baza séparé sika yango azalaka azo chuba kotoyo achubi kotoyo achubi kuna achubi kotoyo sika bino batu baza kochuba chuba nazongi salamu mama na biso mama na nake chape na nzela aulingi kotomboka po grâce temu abimi na fali popa yo ozalaki wapi kotomboka mukolo fali abotaka nande kona yo soki ya mwasi ozalaka na Angola ndenge toyoka kana rizo otikala jamais kolobela ngote otikala jamais kosilika ozalaka na okaka nana oto yebi na rizo sosio kaka wana eloko ya changement pensa le mate fali kokuta na nande kona yo eloko ya malonge sale mate ti fali ake kobota na ye ake kobotisa ye. Eloko pe ya grave usala ya malonga izate. E bongo sika mutu ya musika azape ndeko na yote. Okoswa nise pourquoi. Po ndeko na yo propre nde azaki na kapasite ya kubebi sela yo kutu kopinaje oza na ngo na fali. Me olingaki ko proteje amour na yo aver fali. Ya ko kalme makambo elekaki entre yena ndeko na yo. Fali abima pena toyoka abima na dansezi na iso ki dansezi wana nde ndeko na yo kuzina wana na yebite. Menenge toyoka ka. E bongo sika soki ozalaki kapable
ya kondima kozala na fali toujours malgré que abimaki na ndeko na yo ya mwasi ndeko na yo a plus forte raison mutu ya libanda oh yo yebite oko silika pourquoi en même temps bino nyoso boza koiba boza ko leloko ya bato porti lelo eza ya yote parce que nano bobali te fali aza rekoni ata se boko finga aza rekoni ke abala un jour mwasi moko boy kombo na ye nikimenga Barcelone mama ya keina na kelia a part rien totikala koyoka jamais ke fali asali mariage pe mususu ba yango te donc na menicho fali azaneti electro libre azako tourner soki akuti konkibine moko aza libre ayeko apike akei akuti grâce temo apike akei akuti gel show apike akei akuti pe nanyoyo manike na ibite ngai wana fali soki mutalobike obimaki na manike na koboya parce que wana mec quand même but anyway yepi aza mwasi bagu le goût ne se discute pas tant que yepi na ibite na koloblan okende kuna te mais en tout cas makambozo le kana réseaux sociaux ça ne fait pas bien na personnalité surtout ya fali ipopa bino batu boza pembeni ya fali erbolo baka feri entourage na yeza mabe bon me kasika kotala entourage na bino bo compare yango na ya feri parce que natika la jamais komona biloko ya boy na entourage ya feri mais e comme pas ezape pas na lo baka natika la jamais komona parce que nanu situation ya boye feri nanu asali yango te komema ba chroniqueur na poto parce que soki ya memi pe bango toyebite soki nini ko bimela kuna parce que ye pesa na basi balobela kaye mais bazande na impact te na réseaux sociaux par rapport à batu ba ya ba oyo balobela ka fali ipupa ya o ba balobela ka pe feri ba fingaka makasi mais impact ne exacte parce que visibilité na ndenga visibilité impact ya batu balobela ka feri eza muke par rapport à batu balobela ka fali ipupa il faut être honnête alors pona nga nana kecha kufazala afanda kimia grâce temu aye pesala afana na mupanzi na ye boza la bino nyoso na esprit ya komikitisa parce que mu kolobor kolotige azawana te yena na zolo bate azota la bino kana musika na suka makambo nyoso a part fali kozala artiste azape papa ya bakeina ba Marcosis ba kikelia bana wana baza erboza kufingisa boza ko baby sa kombo ya kufia fali pupa bozotia bana na ye wapi bozotia bana na ye wapi na minicho ce n'est pas fali qui a fait l'action ezaka tia bana basio ya désordre des autres et loko na kosenga na batu lokola ba edi ba diata wana so directeur artistique oui bozo sala musala na bino côté musique en tout cas boza incorrigible mais mutu asala ki moyen ya ko komisa ba artiste banani ba youtubeur yo pembeni ya fali asala ki pe musala ya mabete ezala ki intention eza bien mais ba oyo yo baza ko finga orientation na bangonde bobebisi olia ko laksa bango ke condition a chaque fois bozo le kanarizo sosu bolobela musique ya fali awa fali azana na Côte d'Ivoire nani mutu azako lobela ye awozala na Cameroun nani mutu azako panza sango bango tu babungi e komi systeme kaka ya désordre na ba bêtise on gilma azako lobate ngana lobi na pesi bino ka conseil bon meka ko changer stratégie parce que bino mi balé boza basi nenge na cotation na bino eza na titre ya ba copain ya ba compi ya ba copinage ya ba concubinage mutu ata moko te entre bino eza la grâce mise et grâce te mona na yoyo nana kicha nano bubalite mais pouvoir mukeza kote nana kicha po ye azana bana ya fali pupa bana bazawana donc ye il faut respect moi eza la par rapport mais grâce soki grâce te mo oye na brutalité oye na makambu na yo et puis makambo ya 12 pe zalaka okoza la nope na raison mais comme système ezalaka toujours otambola na bandenge moko na ndenge ndenge okomona pe boye eza 12 bangi ba beta yo kaka men ozaki tamusu na nzela ya bien mais fala ki 12 esale mapona ko privilégier mutu moko boye makambo ndenge zalaka na kati kuna bino moko boye bi
Maintenant, tu n'as bien au Gilmas, noko ya bana, muyomba ya batoto, nazolo bakaka, parce que c'est ngela qui n'a l'ouba. Faki na sala pe analyse, na pe sa ba poe de vina nga. Attaque Gilmas, noko, on est toujours là, vous partagez, vous commentez, on se revoit très bientôt. Goodbye.